Shalom peuple de Dieu, shalom libota na Zambe, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Soki bo moninga liboso na bino me bien aimé, c'est que Nzambe mutu atindinga. Nga na zaka ka simple enveloppe et na obéir na voix Nzambe pour na koya ko passer message makambo o Nzambe ayebi na kotalisa. Nga na bino tozo former groupe de la vérité. Makambo o Nzambe azotalisa yango nde na zo memelango o ezali peuple de Dieu. Tikete lokumu kembo zongi pai na Nzambe po ende a mérité double honneur. Et message o Nzambe ayebi na kopesa ezali po na ville ya Kisangani, bato nyonso ya Kisangani, peuple ya Kisangani, message oyo ezali po na bino na kati ya ville ya Kisangani, message oyo ezali po na bino. Et avant na passe message na kozwa makomi na Nzambe na Exode chapitre 4 verset 2 na tangi makomi na kombo na Yesu. Bible Zolo Banabiso, l'Éternel lui dit, « Qu'as-tu dans ta main ?» Il répondit, « Une verge. » Mais bien aimé, biso nyon sotoyebi histoire ya Moïse. Et Moïse, nzambe tangwa benga kie, Moïse azalaki na lingenda na liboko peuple de Dieu. Et nzamba tuni na Mose, et loko nini ozalango na kati na liboko. Et Mose, ayebane ki na koyanola, oezali nzambe ete, nazali na nzete. Mais bien aimé, biso nyonso toyebi histoire ya Moïse. Ndenge Nzambe utilisaki Moïse na nzela ya nzete oyo azalaki nango na liboko. Mais bien aimé, Nzambe azali maître ya temps et ya circonstances. Nzambe akoki ko utiliser n'importe quel élément juste pour atteindre o ezali objectif na ye. Nzambe akoki ko utiliser ta libanga. Nzambe aza na puissance ya ko utiliser eloko nyonso ata moto aliboma mi bien aimé. Kaka pour atteindre o ezali objectif na ye. Mais bien aimé, Nzambe soka za na posa ya ko atteindre ezali objectif na ye, akoki ko utiliser n'importe quel élément. N'importe quel élément. Juste pour atteindre ezali objectif na ye. Lokumu kembo ezonge pa na Nzambe. Et avant de passer ezali message, makambo oyo Nzambe ayebi na kotalisa, na kobondela nanu pa na Nzambe pe tena loba selon ngaite, mais selon Molimo Mosantu na Nzambe. Père éternel, le Dieu tout-puissant, na pesio merci papa na pambole pote ubongi na loko. Yawe tika etengala kita yonde umata. Saint-Esprit de Dieu zwa kontrola kor ampe esprit na nga bumoto na ngeli mwa kasi bon Nzambe na yonde ese manifesti. Yawe na obeir na makambo yebi na kotalisa e na eko pase oe salu message. Eloko na kosenga na obobele protection divine non likolo nanga na foye nanga pe na batu nyonso bazo la deux anu message o Yahweh. L'esprit de vérité est la tangai pona longola te pe na bakisa te na loba kaka ndenge o yebi na kotalisa. Saint-Esprit de Dieu soit contrôle la corps en paix esprit nanga bo moto nanga li moi kasi mo nzambe na yonde e se manifester. Na commission na pambolo poto zali malamu nde na lobi merci Seigneur Jésus-Christ. Yahweh yonde régné na kombo na Yesu Masia. Amen. Mais bien aimé, Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo. Bande ko nganga na ponaka o ezali ba message te. Kasi Nzambe na ngolu na ye, oyo ayebi na kosala ngai ko ponanga lokola simple instrument na ye, nde azotali so ezali makambo engape nazo memelango o ezali peuple de Dieu. Pwete nazo lungola te pe nazo bakisa te kaka ndenge Nzambe azotali sa yango nazo memelango o ezali libota na Nzambe. Bande konanga na zala ki akolala, e na kati na kolala na zoswa o ezali vision, na moni o ezali mai ezala ki munene, e na yo ki voya mutu moko azo bengangai. Peuple de Dieu ta muna balu ki pona tala mutu o abandaki ko bengangai, na tala bo na moni o ezali, papa na biso simo ki mbango o ezali puta bandeko, azala ki makolongulu, atelemi na ngambu mususu ya ebali. Et nga la musika miso molimo efungwa makingai na zomo na ye na musika. Et tangwa benginga alobi na nga alobi, katisa mai oyo okende kozwa, matiti oyo ezobi kisa maladi ya diabete. Peuple de Dieu, tangwa nga na moni mamona beleli na mungongo, ndenge kutu mungongo na nge bima kipona ko belela, vuluzi kimbangu, peuple de Dieu, na kati na vision na beleli, vuluzi kimbangu, papa kimbangu, na beleli ango deux fois. Et tangu ya moninga lobi na ngabi, kati sa mai oyo, okende kozwa o ezali, kisi matiti oyo ezobi kisa diabete. Peuple de Dieu, mai ya mwizala ki mai ya mkiedi.
Et moi, je suis là, alors, il y a kota na boîte oyo. Luka boîte oyo. Kende okende kozwa matiti wana ezobikisa o ezali malade ya diabète. Bande kolanga na kati na vision na koti na boîte. Nandenge somo elongwa kinga nga mutu na yebi maite mena koti na kati ya boîte na bandi ko luka boîte na bandi ko luka boîte na komi bisi na komi pena na kati kati ya ebale. Ebale bisika na koma ki e nzele komi kokonda. Moi, boîte les candidats sous exacte bande konanga. Na belelenga lobi papa kimbangu nzela oyo e komi mukie. Boîte e kokoka koleka awati. Alobi nanga lobi luka kai okoleka na nzela wana. Peuple de Dieu nzela tellement koma ki mukie e ngana luki kaka kai na luki na luki na luki na comprendre te na kati na vision nzela na ndenge koma ki mukie boîte ezala ki munene e na leki na nzela wana. Tango na komi bisika oyo matiti wana ezalaki na kati na vision, na lingina zwa matiti yana bo matiti yana epusani. Na lingina buka matiti bo matiti epusani. Bande kunanga matiti komi kopusana, ezo kende ti plasi mai ezalaki ya ebele mai ezalaki ya ebele makasi mtu kokoka kokoma plasi o matiti yana ekoma kite. Na bele lenga na zo lingana buka matiti. Papa kimbangu na lingina buka matiti, me matiti oyo, ezo pousa na kaka ezo kende komi ti place e bala munene ezali. Alobi na ngalobi sembola liboko na yo obuka o ezali matiti wana. E peuple de Dieu na kati na vision na sembola ki liboko na nga liboko na nge komi tala mulai mbala moko na buki matiti wana. Tamu na buki matiti wana na tali yango na misu na lobi matiti oyo na yebi yango na kisangani tolie la kango o ezali nzika. Alobi oui. Matiti yango ya mwana. Ozui yango, otokisi yango, o retire jiwana, e ezo trete o ezali diabète. E na kati na vision bande kunanga, na bandaki ko luka pona zonga, e maye koma kina tremble, maye ako sakanate pona bima bisiko na zaki, maye komi na tremble, na bandaki kaka ko luka na zolo banzambe ko tika mati. Na bandaki ko luka na zolo luka tina komi, bisika oyo papa Simon Kimbangu atelemaki na kati na vision. E tango na komi na lobi matiti yango yango na yebi yango meya telemaki musika ngape na za musika. Na lakisi esko na musika ngape matiti yango yango na yebi yango tozala ngo na kisangani tolela kango ezali ndika. Alobi oui, mema matiti wana na peuple na ngai. Mema matiti wana na peuple na ngai. Loba na bango ete ezobikisa o ezali diabète. E matiti wana soko tokisi yango o retire o ezali ji ezobikisa o ezali diabète. Peuple de Dieu mbala moko na yeko bima ezalaki vision. E tango na lamuki na lobi Seigneur. Nzambe yo moko yebi. Makambo ozo talisa yo moko na yebi koza na kontrol na nyonso. Nga na zaka ka simple envelope o yoza ko utilize. E bande konanga la bonde la ke pa na nzambe. Tango na sili si ko bonde la. E nzamba yebi singay. Makambo o na yebi ko talisa yo. Ezali bongo. Ezali matiti wana. Ezo trete o ezali diabete. Matiti wana. Ezo trete o ezali diabete. Soki ba toki si yango ba retire o ezali ji. Ezo trete o ezali diabete. E pepe de Dieu tango na la muka ki. Na fanzi nga moko. Na bi nzamba zamu nene. Nzamba ko ko utiliser n'importe quel élément juste pour atteindre aux alliés objectifs na peuple de Dieu. Éternel est le maître de l'univers. Il peut utiliser n'importe quel élément. Nzamba ko ko utiliser élément nyonso. Soka za na posa atteindre aux alliés objectifs na ye, akoki ko utiliser mutu nyonso o ya lingi. Lokumu kembo ezonge pa na Nzamba. Et tant on a celui-ci ko bondela yango na ko passer o ezali message na peuple ya Kisangani batu nyonso bazali na Kisangani makambo o Nzamba yebi na kotalisa yango oyo na ko passer o ezali message. Et Nzamba lobi matiti o tolela kango o ezali ndika et matiti wana ezo traité o ezali diabète. Ozwi o tokisi yango
au toki si yango au retirer au isali j et j wana yo yebi na komela yango peuple de Dieu Nzambe aza puissant nazala témoignage pour na ko témoigner lisusu que ezali mbala liboso te o Nzambe ala kisa o ezali makambo ya boye libota na Nzambe na koya na témoignage wana na mikolo o ekoya pour na ko témoigner témoignage makambo o Nzambe ayeba na ko talisa pe mutu asaleli yango pe mutu ayebi na kopika lokumu kembo ezonge pa na Nzambe peuple ya Kisangani message o Nzambe pesi yango na memeli bino oboyibiso nyonso na Kisangani toyebi matiti o tolela kango nzika matiti o tolela kango nzika matiti wana ya mike mike otokisi yango ozwi ji wana omeli ezobikisa o ezali diabete makambo Nzambe ayebi na kotalisa mpo na peuple na ye enga na obeir na mongongo ya Nzambe etika ete Nzambe apambola bino na kombo na Yesu Kristo nde nalobi amen. Africa so sola, don't be.